Jenny répondeur abaka longwe Wenge. Ah, na yo mosali émission olobisi biso ke olongwe Wenge ezosimba te. Alobaki alobaki alongwe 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 na Wenge te, alongwe nde na liste ya voyage afai na palin aozela Wenge ya ah. azongela ba rep. Yango moni nga azongeli ba répétition. Tika boye, tika boye bato baotala biso babiki ya Jenny olongwe oza na maison. Eh, bino bolinga bolinga kaka ke bu bolingaka te moto abeta tie chikota moko boye Jenny sikoyo ake wapi? Nalingaki nayeba esprit ya bato, nayeba état d'esprit na nalingaka Big Boss roi de la forêt te, na nalingaka Jenny te, na nalingaka ye, na nalingaka ndenge nayebaka système wana. Ntango na yo comprendre ya Jenny alongwa Wenge Muzika akende su wapi? Mpo Jenny asali da mwa baparcours ebele, se baparcours na baorchestre minene trop. Lelo na osukisa bina na plafond sikoyo na olonga mpona kota eso orchestre moto ata yo moko na age oyo, na age oyo moto po asupporte bapoids oyo biso oza nango ezaka Big Boss roi de la forêt, mpo ye déjà sota baniveau, aleka baniveau. Sikoyo okende na orchestre ya motu boye akoma otala kaka degra vitesse ya mambo ozoya nango, degra ma vitesse ya mambo ozoya nango boye ekoma esu baproblème. Olanda Jenny répondait azalaki na palin ntango mouvement ezalaki na ntango mouvement ezalaki na voyage, ntango mouvement ezongi Jenny répondait azongeli ba répétition na ye. Cause ya voyage mpe ndenge otikalaki bato balobi parce que kaka bino mo ntango bomoni bato bavoyage, ah Jenny atikali, ah Jenny boye, ah Jenny boye, sikoyo nasali bino boye ke mpo nasepelisa bino, bonata attention na bino soki bolingaka na Wenge, soki bolingaka Wenge te bokopeka Jenny. Jenny asali biso nde ja boye, aza ne kaka na Wenge nakoka kolalisa je te. Yango omoni ke ntimona ye mbabola epele wana ezalaki ke moro te ezoya, apelisa ye mbabola na take moro te ezoya mpo bato bacomprendre ke Jenny répondeur na moro te akoya na batactique de jeu nini. Ouais, bavrai fanatique ya Wenge Musica Maison mais basolola nanga mpe na ndenge privé, babisinga Jenny mambo émission osali yango eza ya solo to nde nayebi te. Na créé moi stratégie na nga mobe mpo bato epesa epesa mwa moko mpo bato da bakoma koyima, bato bakoma koyima Jenny ndenge nini batiki yo boye nini tina te. Bato baolinga bapesa nga esprit moko boye ke nalemba Wenge, nabi rien, natala bango esu bien, balingo babebisa nga moral bu nabi ofo nabeta émission moko boye na na teste nanu bato yango moi nabeta émission no moi teke nazali souple, nabi ke na fai na palais nanu. Na golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristo mpe ya oyebisa, oyebisa Onete Elekue, oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa, oyebisa oyo yebisa mobimba na bomano. Vous êtes nombreux, chers amis téléspectateurs, vous nous suivez de partout sur Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Merci pour la confiance, la fidélité. Abonnez-vous massivement. Alex Ngandou, Mwana Moulouba, les Benjamin de la presse et Mwana Bamama, votre serviteur, encore et toujours là pour vous servir. Un grand merci pour la confiance, Nabino. Merci ndenge bozo continuer à partager ma vidéo. Youm Total Absom Balaliboso s'abonner. Un grand merci à Meradi Kayembeke derrière la caméra, chef Fenek Mokonzi. Na réalisation, merci infiniment à maman Fi, maman Masolo, ya Papa Odas Milandou, mon vieux Patrick ya Triphasé courant ya Chine Zolanda biso. Un grand merci à toi président Jacques depuis Evry, Antala biso, chef du gouvernement Romy Missim ya Zolanda biso. Pourquoi pas ingénieur Dominique Yalanda depuis Luanda Azotala biso, Olivier Nzengiti le pauvre de la ville Motomoro bien, je pense na batak d'introduction pour comprendre que tozana Jenny Atula répondeur to solola na azaka na Wenge Maison Mère ou alongwe toyeba bango toala Kasavubu. Cher ami téléspectateur, na masima nimba place wapi Wenge Musica Maison Mère répétaka, mais toyokuta Jenny Atula aye répétition to azolekani kaka merdi kambe so toi-même langage fongolanga naswana invité na ngai répondeur. Bonjour. Ouais, bonjour, bonjour na bato to bazotala biso, bonjour na bafanatique tout ya Wenge Musica Maison Mère. Bonjour na big boss, le roi de la forêt, motema ya mama Sideji Mapata. Bonjour na Sebondo ya machine. Bonjour na ba collègues tout. Bonjour na ba tutu balingaka Jenny répondeur artiste na bango ye. Bonjour yango yo toyebi ke tokende mpenza tout droit totomona bavideo na yo bamiso osalaki obi olongwe na yo wenge ezopesa te mais bambote nongo ya bandelo ozopesa bambote mpenza epa président na chef d'orchestre na bacollègue no tolobwaka ata peut-être bato baosoutenir yo mpo toyebi projet wana yango te. Mais omoni Jenny répondeur nayebi te. Jenny répondeur abaka longwe wenge. Na yo mosali émission olobisi biso ke olongwe wenge ezosimba te. Alobaki alobaki alongwe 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 na wenge te, alongwe nde na liste ya voyage afai na parlin aozela wenge ya azongela ba rep. Yango moni nga azongeli ba répétition. Tika boye, tika boye bato baotala biso bayebi ke Jenny olongwe oza na maison. Bino bolinga bolingaka kaka ke bu bolingaka te moto abeta tien chikota moko boye. Na minute oyo bato bakasi ya Jenny alongwe ya Jenny afai na palin alinga akende boye alinga akende boye. Jenny sikoyo ake wapi? Nalingaki nayeba esprit ya bato, nayeba état d'esprit na nalingaka big boss roi de la forêt te, na nalingaka Jenny te, na nalingaka ye, na nalingaka ndenge nayebaka système wana. Ntango na yo comprendre ya Jenny alongwa wenge muzika akende su wapi? Po Jenny asali da mwa baparcours ebele, se baparcours na baorchestre minene trop. Lelo na osukisa bina na plafond sikoyo na olonga mpona kota eso orchestre ya moto ata yo moko na age oyo, na age oyo moto po asupporte bapoids oyo biso oza nango ezaka big boss roi de la forêt po ye déjà sota baniveau aleka baniveau. Sikoyo okende na orchestre ya moto boye akomi otala kaka degré vitesse ya mambo ozoya nango, degré ma vitesse ya mambo ozoya nango boye ekoma su baproblème. Olanda Jenny répondait azalaki na palin ntango mouvement ezalaki na ntango mouvement ezalaki na voyage, ntango mouvement ezongi Jenny répondait azongeli ba répétition na ye comme d'habitude. Émission na macro zoloba otiaki mwa chinchika wana tozwa wana idée ni eza kanda kaka parce que otikalaki na voyage Londres parce que lobamaki vraiment bongo cause ya voyage mpe ndenge otikalaki bato balobi parce que ka bino mo ntango bomoni bato ba voyager. Ah, Jenny atikali, ah, Jenny boye, ah, Jenny boye. Sikoyo nasali bino boye ke mpo nasepelisa bino bo nata attention na bino soki bolingaka na wenge soki bolingaka wenge te bokopeka Jenny, Jenny asali biso nde ja boye azani kaka na wenge nakoka kolalisa jete yango omoni ke ti mona mbabola epele wana ezalaki ke moro te ezoya epelisa mbabola na take moro te ezoya mpo bato bacomprendre ke Jenny répondait na moro te akoya na ba tactique de jeu nini wana ezalaki test ya Chenchikota nakofongola ba secret to comprendre wana moro te. Jenny Atula tosolola nanu par rapport ya kotikala no na voyage à Londres bato ebele balobeli yango nga na ozwa mpenza ba version oyo ba fan bato peut-être bazwa temps tuno ba question boye to batindaka yango mpa na biso babi olongo otikalaki na voyage à Londres parce que okendaki trop matanga ya ya oyo azalaki collègue no guide digital eki affaire mpe oyembaki yango wana raison oyo batikaki yo mpo oke Londres te. Ouais, selon kaka bato ndenge bazoloba barumeur ndenge ebimaki bien mpo barumeur mpe ebimaki Jenny nde ake bongo azozonga jet boye boye bamakambo ebimaki ebele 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 ebele. Nga mo mokolo nzoto oyo nayebi ndenge natambusaka vie na nga. Guy aza père son âme molimo ne pema na kimia, aza frère oyo tozalaka na ye, tozwani mwa ntango molai ntango nazalaka na jet set. Yango omoni ke ntango aza lisusu te na mokili atiki biso esengaki namona ya te ya suka. Yango omoni ke nayaki wana, nakabolaki mawa na ba na ba collègue, ba ancien, ba collègue na biso ndeti tozalaki na ba balikinga, ba sesele, ba vibration, ba shikito, bon bazalaka lisusu na mouvement na jet set. Ezalaki ke totali ke, ah, po topesa masa na biso honneur, faut tosalela eloko moko boye etikala. Eza te ke o Jenny ayembaki na disque ya mutu, ayembi alobeli bato ya wenge te te, wana eza lokola ndeti vie na biso olambi olamba daye. Père son âme, vie na biso olambi olambi. Aza artiste musicien, eza te ke Jenny ayembi na orchestre mutu. Avant nayemba na orchestre mutu, faut basenga nga na Wenge. Nakosala mamo boye te kaka vaguement boye nasala mamo boye rien. Eza ke selon kaka bato kimotema mabe ya bato, ndenge balukaka babomela bato bavie, batongaka bato na ndenge ya mabe. Yango moni ke résultat na yo comprendre bango. Bango babule ndeke ya Jenny alongwe Wenge. Mais nzwa nde Jenny azani na Wenge. Parce que osali ba émission na keno na longwe na ngai 6 ans 7 ans na voyage na mona eloko malonga te, bato balobi kaka oyo Jenny mbala monda boye cesse déjà babaki bango momono na ba bureau ya Ferre Gola. Wana selon ba rumeur, yango moni ke mokili oyo eza kaka ke faut ozala prudent. Mwa mosusu okosola na mutu mosusu, osoli nde mosusu yaki na version mosusu, po mokili oyo ekoma mutu mosusu alingi ke ye araignée kaka yo, fo ozalaka kaka na se. Mosusu oza ne bien, mais ye alingi kaka ya kosela ko makambo mpo ye azwaka avantage. Mais yo okozwa no avantage, mais avantage oyo ozwa suka nango ozwa avantage na ndenge ya bien to ozwa avantage na ndenge ya mabe. Yango mona tolobaka Nzambe aza juste, makanisi ya moto eza ya Nzambe te. Oyo bino bozobule, bozobulele nga eza yango te. Omoi te ke tosuki wapi? Naza kaka pembe na Big Boss, le roi de la forêt. Bafanatique bazela moro te, bazela mpenza bayoka Jenny répondeur ndenge ya kodécortiquer. Alors, ndenge ya kodécortiquer, nayebi eza album ya Big Boss, le roi de la forêt. Mais toza wana atake ebana na ye, tozwa chance mpe bato bayoka biso ndeti baboss Dada Kanda kan électrical, bajunior Tunga fo babima balebla meno. Toza mna ebele wana ba Dudu Mangu Mfula biso, ba Reki Mishura, ba Maître Bay na Cape Town. Nayebi ke bato baza ebele baozela na moro te, ba Nico Kai formateur de boss. So omoni omoni Héritier Visor, bambote Héritier Ndombe, napesi yo bambote kotoza. Jenny aza toujours na Wenge, nayebi ke bafanatique baozala desi te. Mais Jenny, après émission osalaki oyo elobisaki bato ebele wana, nayebi ke bino boyokaka mingi badepute na basénateur na bapele ozwaki, nayebi ke wana bato ebele babengaki yo, bato balingaka le roi de la forêt, bato balingaka maison mère mpe balingaka yo. Ntango osali émission wana etamboli na bapele, ntango babengaki yo bayebisaki yo nini? Ouais, bavrai fanatique ya Wenge Musica Maison Mère basola nanga mpe na ndenge privé, bayebisi nga Jenny mambo émission osali yango eza ya solo to nde nayebi te. Na créé moi stratégie na nga mobe po bato epesa mwa moko, po bato da bakoma koyima, bato bakoma koyima Jenny ndenge nini batiki yo boye nini tina te. Bato baolinga bapesa nga esprit moko boye ke nalemba Wenge, nabi rien, natala bango esu bien, balinga babebisa nga moral bu. Nabi ofo nabeta émission moko boye na teste nanu bato yango moi nabeta émission moi teke nazali souple, nabi ke na fai na palais nanu. So ezalaki mpe ke ezalaki ya solo, moyengo amonaka na ye vite vite. Jenny mpe oyo bando abulele Jenny asali yango, mais nsoka nde ezalaki nango yango te. Ndenge na comprendre bato yango omoni ke na comprendre bato bavrai ya nga, bavrai ya Wenge Musica Maison Mère, bavrai musique ya Wenge Maison Mère, président d'homme na Lille, ba Alain Mutaga, ya Willy Patienne, vi na biso Selin Mfumu na biso bambote kotoza. Nabosani te Champion Adol, nabosani te Dada Muzinga, nouvelle génération, les intimes des fans de Werrason. Baza nde ebele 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 ebele. Bato babengai nga to babi Jenny wana eza orchestre na yo, nayebi te eza nango kaka ke je mo nasalaki kaka mpo olamusanga mpe je atake artiste fo ozalaka na stratégie ya makambo, mais nde bango banda obulelingo moi te eza nango yango te. Moral na bafanatike mpenza ezalaki kitoko. Bayebisi nga Jenny mouvement no ezozonga, zongela barépétition. Yango omoni ke nazongeli barépétition, nazongeli nanga barépétition nda yoyebi kaka mama. Moko le roi de la forêt to sebondo par rapport à émission wana balobi noni? Soko moi déjà naleki na tombé du ciel, naleki da na baémission, naleki da na baémission, nalobi lobi. Seke makambo eza likolo. Ti Big Boss le roi de la forêt bazalaki na Londres na chef na biso ya machine Sebondo. Tobande kosolola na ya machine. Ah, petit frère, émission na osali eza ya solo to na BTV, eza ka chen chiko tana musaka masolo po bato bakomela na babula mabe trop. Yango moi na BTV bango na yeba na état d'esprit na bango. État d'esprit na bango déjà na comprendre yango, mais nyonso eza pete. Pas le roi de la forêt, nyonso eza pete. Babule te kutu o génie mpona poto yango asali bo na voyage trop na wenge non na rata voyage te. C'est la première fois natika na voyage. Pe voyage baya basali na bango mikolo une semaine. Bamambo eza ebele ebele. Big Boss le roi de la forêt na ba réunion. Na Big Boss le roi de la forêt na ba réunion toando sala avant voyage à Londres. Abanda yebisa biso déjà bien avant. Ke naza na ba contrat ebele mambo kala to te ezofungwama. Sikoyo nga namonaka baninga bake Londres. Ouais, nayebi ke Guilhem Mbelo, ntango omoni Guilhem Mbelo, namona mbamo ve Roger Ndonga le colonisateur, namoni champion d'homme ye moto azocontrôle, nabosani te bakrobate na biso balipasa, toza wana Odile Manzaka CP ya mboka, omoni mbamo Elise Bokota, omoni mbamo colonel Kiki, colonel Raman Kota, balobi ye deux fois te, ça t'a provoqué Jésus. Raman Kota, mon colonel Kotoza, bambote ya trop. Merci pour répondre. Morote yango ezoya. Après avoir oningisa ba déjà obetani chucha Chenchikota. Chenchikota après après Chenchikota morote ezoya. Morote otazela nini pas Jenny répondeur. Toyebi ke eza disque ya Werrason le Big Boss, tozela nzembo to tozela kaka na intervention na ba vocal. Ba surprise eza ebele, ba surprise eza ebele, nayebi ke nyonso eza kobongisa. Po oyebi ebele baza mpe na basecret. Oyo abeti eloko ndoko ebu, aye oyemba yango ekomi lisusu. Nga badeba alingaka ngo badeba te, nga alingaka acha. Babiloko minesi ebele. Bebelanga bongo te, bebelanga, bebelanga, mwana bolinga azobenga ozotala te. Nini yango nasengela bolingo mpona motema na nga boyi. Okivenga bone bosavi nonga malheur. Olekisi mungo na supa bolingo ebi naza moto attention. Susi, susi bolingo esinga bino na nzoto. Susi, biloko bolingo ebomi ngai yawa. Ala nanu, ala nanu. Babiloko eza na obanga boye. Babiloko eza ebele. Yangeme nasotelela yoka. Ajimi nakobelela yoka vraiment. Eske banyopelaka moto balingaka motema vraiment. Nakofunda yo epa masideji makata. Nakofunda yo epa nakobelela na Jenny nakobelela lipasa na nga. Yaya nakobelela. Très bien. Biloko eza, biloko eza, babombe eza. Voilà, merci beaucoup Jenny Totika parce que moi pépé. Alors, neti baloko on va vivre dans le rythme de Bangala, Mupede Kutumiskara, on appelle ça Engundele, la danse Bambunza Lubumba Lokole, Bunza ya Kanima, Engundele ya biso moko, Siloyo, Mamesume, Engundele ya biso moko, avec Silo va se confirmer, Siloyo, moi je n'ai pas pensé. Na mwana, yaka, na mwana, yaka, na mwana, yaka, na mwana, mama Naima. Ache, ok. Yaka ema, esumele. Merci bato mibele place bazali baza kosepela. Alors Jenny, na morote, est-ce que eza un espace pour peut-être bato oki ocontacte yo mpona badédicace to déjà tout est clôturé? Espace ezali, espace ezali. Numéro nanga eza plus 243 81 33 57 833, 81 33 57 833. Oyo mpe kobenga eza nimero na nga moko, yango portable yango eza te ke oyamba biro, oyamba te, oyamba nga moko, artiste na bino Jenny yeyo. Nimero yango wana, baconseil, bacritique eza mda bien, esalanga mpe bien. Nabosani te maître Tali Diaka, nabosani te mutu na nga, mutu na nga mbuyanga to Nelson, Nelson mbuyanga to. Nabosani te Jani Vedi, boss Dada Kandaka Electrical, Junior Tunga na Las Vegas, Budu Mangungu full option, mpe nanga fonde boful na kati ya Durban ya mare Nadine, mare Nadine ya fonde boful na kati ya Durban. Nabosani te Jogo Kapi na Bundes, Guillaume Vangi Vangile, Roger Maliba, bambote fo Fiston Manisa, MB Moteba na biso. Totelema na biso, tokomi na suka déjà. Totelanga Joli Kosala, Joli Kosala, napesi yo bambote. Kotoza maître gauche na Montréal, maître gauche oyebi Jenny répondeur oyo artiste na bino kitoko. Nabosani te masa na nga maître Ninja Sikatenda, pesi mbote. Wana masala. Bamasa na nga nabosani te, apesi Mami Kanya. Coach Kia papa azotala yo. Nabosani te Jéri Mala, Jéri Mala, bambote ya trop kota azolanda nga mpe Alain Butaka, Dada Muzinga, champion Adolia Patient Sele Fumu, président Dam Nali. Bato alasala bango kaka na eloko moko oyo oyela yo, tokabwana bango te, ata ya kala. Zongisa biso kala, zongisa biso kala, tokabwana nao. Jeni bolingo na pesine mikoka lebose eloko na idetokongana depasa tro na video molimo mongako pasuka na maboko papie kola vinanga monoto eza na maboko lexe ntima tobayeka matiti kasi minono ekomaka ferete na banda kolia mumwakala mesheme efuma mabundiko eza automatique chimie savoir elukoji eza automa patrie de Panama bekakuta jenyema ezoyema. Voilà, merci beaucoup. C'était la Jenny Atoula. Merci na bato to venda bazwi temps otala biso. Tozali bongo na Jenny Atoula nde azalaki invité na biso. Un grand merci na Merdi Kayembe oyo asali mpendaki tokota na bapalais na bino. Merci infiniment na mama fi mama Masolo ya papa Audace Milano. Un grand merci à Bijou Molato, boutique Bijou Molato, balobi Kanda Kanda A2 circa Savubu. Bana basi tout, bajeune fille oyo balinga vraiment kolata, bamama na biso tout ya poa, bokende na boutique ya Bijou Molato. Kuna bokozwa babillement tout, barobe ya soirée, barobe ya kokende nango bamanifestation, tout babillement vraiment ya qualité ya marque eza kuna epa Bijou Molato na Kanda Kanda A2. Et puis bana mibali tout, totiki bino te, bokende vraiment na Méga Top. Bana mibali tout, bokende vraiment na Méga Top. Méga Top ezali bongo na Inza A63 sur Kasavubu. Wana bokozwa bavêtement ya qualité, ya vêtement ya fashion classique, tout oyo bokolinga. Bana mibali, bokende na Méga Top na Inza A63 epa papa Micho. Okende susu epa papa Blaise Micho, okende lisusu mona boutique de luxe Méga Top na Nyangwe 119 référence arrêt major, Nyangwe 119 référence arrêt major, okomona bongo boutique Méga Top eza wana. Bana mibali tout, bokende vraiment kozwa biloko ya bien, eza kuna wana. Nga mona invité bino, bokende vraiment kozwa biloko ya bien na prix moko ezali abordable. Un grand merci na Miguel Drum Enoch otala biso depuis la Chine, partenaire Miguel Drum Enoch olanda biso depuis la Chine. Merci infiniment na DG Espérant Kimwanga azotala biso, mauvais pour la bolse, autrement dit Scorpion azolanda biso, honorable Gauthier Bitaki Wetesh azotala biso, honorable Gauthier Bitaki Wetesh azotala biso. Merci na champion Dome, champion Manzaka, maître Ninja Sikatemba azali wana na encadrement toujours. Merci na bato tout oyo balingaka ngai. Mon vieux coach Nyama otala biso depuis South Africa, mon vieux Guilel Lusintu, papa na Guiliana olanda biso. Vous êtes tellement nombreux. Alex Ngando la bien trop pour partager ma vidéo. Quant à moi, je vous dis bye et on se retrouve à la prochaine. Ciao. Garçon suisse Merisindani Lasconi Mobutu oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristo mpe ya oyebisa. Oyebisa onete elekue oyebisa milandu milandu odase oyebisa oyebisa oyo yebi